Shalom, Boboto, paix et joie du Christ. Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, Azwalokumu, Nadenga Salibiso Sosungolo, pour la Kolanda message et outil pas inae. D'abord, thème Nabiso et Lelo, Togolobela sur Bitumba Molimo, tous les combats spirituels. Point de besoin de partager à matin Nabiso et Zali, introduction, Tina Matéa. Deuxième point, et sur l'origine du combat spirituel, Bitumba Molimo et Utiwap. Point Misato, et sur les voies de manipulation satanique, Banzela au Zapolo à Nekaka, pour Bundisa Biso. Quatrième point, et sur comment Tokoki Kolonga vaincre dans les combats spirituels. Point de introduction. Deuxième point, origine du combat spirituel. Troisième point, les voies des manipulations sataniques. Quatrième point, comment vaincre dans les combats spirituels. Donc, Ephésiens chapitre 6, du 10e au 17e verset. Au reste, fortifiez-vous dans le Seigneur et par sa force toute puissante. Revêtez-vous de toutes les armes de Dieu afin de pouvoir tenir ferme contre les risques du diable. Car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde des ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. C'est pourquoi prenez toutes les armes de Dieu afin de pouvoir résister dans les mauvais jours et tenir après avoir tout surmonté. Tenez donc ferme, ayez abhorré la vérité pour sentir. Revêtez la cuirasse de la justice. Mettez pour chaussure à vos pieds les ailes que donne l'évangile de paix. Prenez par-dessus tout cela le bouclier de la foi, avec lequel vous pourrez éteindre tous les traits enflammés du malin. Prenez aussi les casques du salut et l'épée de l'esprit, qui est la parole de Dieu. Faites en tout temps par l'esprit toutes sortes de prières et de supplications. Veillez à cela avec une entière persévérance et priez pour tous les saints. Les combats spirituels, Bitumba Yamolimo. Frères et sœurs, le combat spirituel est une réalité. Bitumba Molimo Ezali. Ezali ma société, Ezali sambolité. Bitumba tofandi na yango kati na mokili oyo bitumba ezali. Monguna azali kobundisa moto nyonso kati na mokili oyo. Tout le monde est combattu. Kobana na grossesse zemi babundisaka yango. Esoko moni zemi esopani ebimi yango moko te babimisi zemi yana kobimisa eza bitumba. Soko moni beba kufina libumu ya mwasi eza fe hasard te eza bitumba bebe wana babomi ya koboma po nzambe apesi bapromese alobi kati na bana na ye mwasi zemi ekosopana te esoki zemi esopani ekontredire promese ya nzambe seke ya ikomba babebe babundisaka bango bana mike babundisaka bango bamikolo babundisaka bango na bampaka babundisaka bango bazali attaqué par l'ennemi. Moto oyo azangi bitumba na mokili oyo aza te. Yango Seigneur Jésus amemi biso message oyo mpona moko azala kolamuka. Alamuka na pongi azala ekenge aveye pe esengeli tobunda tolonga mpona kobunda kolonga
Et c'est que tous les bundeli ba arme ya combat. Personne qui te bundi biso moko tokolonga bitubati. Et c'est que toi associe toujours Seigneur Jésus-Christ de Nazareth pour te elongonaï alongisa biso bitumba oyo. Toleki na point ya mibale ya matia na biso origine du combat spirituel. Bitumba molimo euti wapi? Tokotanga na mukanda Apocalypse chapitre 12, 17e au 9e verset. Apocalypse chapitre 12, 17e au 9e verset. Nous lisons au nom de Jésus-Christ. Et il y eut guerre dans les ciels. Michel et ses anges combattirent contre les dragons. Et les dragons et ses anges combattirent. Mais ils ne furent pas les plus forts, et leur place ne fut plus trouvée dans les ciels. Et il fut précipité, le grand dragon, le serpent ancien, appelé le diable et Satan, celui qui séduit toute la terre. Il fut précipité sur la terre, et ses anges furent précipités avec lui. Il y eut guerre dans les ciels. Bitumba ya molimo ebandi na likolo dans les ciels. Tomonya mopolele na litangi ototi kota. Dragon, serpent ancien, diable, babondi na Michel na ba ange na ye. Bazalaki makasi te, babwaki bango awa na se. Et tant que babwaki bango, ce qui continue toujours dans l'Apocalypse, chapitre 12, totangi na verset 15 à 17. Et de sa bouche, le serpent lança de l'eau comme un fleuve derrière la femme afin de l'entraîner par les fleuves. Et la terre secourut la femme, et la terre ouvrit sa bouche et engloutit les fleuves que le dragon avait lancés de sa bouche. Et le dragon fit irriter contre la femme, et il s'en alla faire la guerre au reste de sa postérité, à ceux qui gardent les commandements de Dieu et qui ont les témoignages de Jésus. Ah, Tolandi, Tangu Nyoka, Alandi Mwasi, Abimisi Maina Munoko, Pote Emelai, Mabele Fungoli Munoko, Meli Mai, Awa Kokiko Mwasi te alobi, Akeko Sala guerre, Nabana Mwasi, Ba O Bandimena Kanzala, Ba O Basako Dima témoignage à Jésus, Ba Yamba Yesu Lokola Mokonzi Pe Mobikisi Nabam, Basana Bitumba, et Wuti Likolo, dans les ciels, Pe Aba précipité, Diable, Naba Ange Naï, Baeko Bundisa, Bikela Monyons Onza Bakeli, annoncé. Pona nini ba précipita qui est babwaka qui est pona lolendo. Azwaki lolendo, aligaki akokana na Nzambe, ya mwana tata Nzambe, atindaki babwaka ye, mais babwaka ki mbala moko te, bitumba ezalaki. Tokomona mona buku ya profeta Isaïe, chapitre 14, tobandi na verset 12. Isaïe, chapitre 14, tobandi na verset 12. Isaïe, chapitre 14, tobandi na verset 12. Te voilà tombé du ciel, astre brillant, fils de l'aurore. Tu es abattu à terre, toi le vainqueur des nations, qui disais en ton cœur, je monterai au ciel, j'élèverai mon trône au-dessus des étoiles de Dieu. Je m'assierai sur la montagne de l'assemblée, à l'extrémité du septentrion. Je monterai sur les sommets des nuées. Je serai semblable au très haut. Nakofandisa kiti na ngai. Likolo nakofandisa yango. Nakokoma lokola ta likolo. Lolendo wana nga kokokana na tata Nzambe. Yango na babundi
Babois qui est lancé. Et depuis à quitter lancé là-bas, ange naïe, abadi ko bébisa, o nyonso abala mutata sali, asa ko bundisa bato. N'ayambo pona ko bundisa bato, iya yaka na banzela. Banzela mitano ya minene, o Mungu na yelaka. Pona ko bundisa mutu, pona ko kweyisa mutu, ko bébisa bomo ya mutu. Ya liboso, pendant les temps de sommeil, tango moto alali, tokomona mona mukanda Matthieu chapitre 13, verset 25, kune komami, pendant que les gens dormaient, son ennemi vint, s'est mal délivré et s'en alla. Tango batu balali, Mungu na ye, aloni matiti mabe, pe akei. Tango batu balalaka, pongia liboso, distraction. Tant que nous avons la distraction, zali elembo ya pongi, ozomitika na makambo ya pamba, omekotisi na bozindo ya losambo te ya makambo ya nzambe te, yozomitika na bisembo ya mokili. Wana Mungu azoprofite, azokoti na bomoi na azobebisa, azoyiba ebele ya bomoi na yo, tango yozakati na distraction. Distraction zali pongi. Yamwana frères et sœurs, Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, asiki na olo wakati na distraction. Ya bisemba mokili oyo, ya makambo pamba ezangi tina, oza kopesa nzambe lokumu te, eza kofungolela Mungu na porte. Azokota, tangu nyonso za distrait, yoko sutuka kaka, makambo ya vina ese bebi, makambo ya vina ezo tambola te, makambo ya vina ezo bonga te. Tango pe batu balalaka, balali, wana mokili ya molili elamukaka, batu mabe batambola, tango batu balalaka, pona kobwaka maladi, pona kokanga batu basinga, pona koboma batu, pona kobebisa bomo ya batu, batambolaka na mapango ya batu. Kasi mutu oyo asambeli liboso kolala, Nzamba ko protéger ndako na ye, Nzamba ko protéger lupango na ye. Batu wana bayaka komeka, tango nyonso tolalaka, eza na mapango na bandako oyo bakokaka kokota te po basala mabe. Bakutaka ba ange ya Nzambe, bakutaka moto etondi sécurité, bakimaka. Yango wana ndeko na ngai epekisami kolala sans que osambe. Avant lala sambela. Non pas seulement pongi à butu, même na tongo, olingos pema, olala, même na moi, tika pongi na yo, na maboko ya Nzambe. Kolala eza bien, kasi kolala mingi eza malamu te. Dormir c'est bien, mais trop dormir c'est très mauvais. Eza na bato babelaka bakisi ya komela, po ayoka pongi elengi. Aza na problème à mutu te, aza na problème ya insomnie te, mameli kaka bakisi po epese kwiti, epese pongi. Tala bato wana nde vi na bango ezalaka kobeba, oyo bamilalisaka na makasi, vi na bango ebebaka. Ntango ya pongi eza ntango Mungu na ayelaka bato bitumba mpona kodétruire vi na bango. Tika kolala na yo, tika kolala bana na yo, tika kolala libota na yo na maboko ya Nzambe. Soko sali bongo Mungu na aokoka te. Nzela mibala yelaka, nzela ya ndoto, nzela ya ndoto. Soki totali na mokanda ya Job chapitre 33, tobandi na verset 14, tokomona te Nzambe alobaka na lolenge ebele, Nzambe alobaka na nzela ya ndoto mpona kopesa bato avertissement, mpona kopambola bato, mpona kolakisa bato mamoni. Lokola Mungu na akopiaka Nzambe, ayaka pe na nzela ya ndoto. Sikoyo ayaka na nzela ya ndoto mpona kobebisa vi ya bato. Bato ebele, vi na bango ebeba, bato ebele, vi na bango ezali kokoba kobeba na nzela ya ndoto. Ebele bazo néglige ndoto, eza ndoto ya pamba. Moko remarke,
te makambo ebele ya mabe olota omona mpe se réaliser na moi se réaliser na vie na yo. Ndeko na ngai soki yo mesani kaka kolota bandoto ya mabe na moi mpe okoremarke ke vie na yo ezobonga te, vie na yo eza na bablocage, vie na yo eza na makambo ebele ezosimba te, kaka bandoto ya bato bakufa, bandoto ezosangisa nzoto na mobali to na mwasi, bandoto ozongeli classe ozongi na baadresse aka otika village kala yo ozomona ozalaka na village ozokeli na omata ngomba eskali okomaka na suka te, ozomona bandoto ya bato ya maboma bazolanda ya basoda bazokango bazinga, eza bandoto ya mabe, eza bandoto euti epai ya zabolo ayaka na banzela wana mpona kobebisa vie ya bato ebele bazwi maladi na sapongi amoni yango na ndoto ebele amoni baobunda bazokisa kolamuka amoni batrasa banzaka batrasa bapota na nzoto na ye. Nango ndeko na ngai soki olali oza menase na bandoto ya mabe ndeko na moki sambela bebisa ndoto wana na kombo na Yesu, belela makila ya Yesu, belela nguya ya Nzambe moto ekita edétruire ndoto wana esirealizite na vie na yo. Nzela ya misato o diable ayaka mpona kobundisa moto mpe kokweyisa ye ezali nzela ya bobangi à travers la peur. Bobangi ezali arme o diable autiliza mpona kodestabilize moto, ezali arme oyo autiliza mpona kodétruire foi ya moto, boyambi ya moto. Na yango kobanga te, ata likambo eza ndenge nini kobanga te. Soki obangi te okolonga, akreaka basituation ya kobangisa moto mpo ntango moto abangi akanga moto. Yango aso totali ya mokanda ya Job chapitre 3 verset 25, Job alobi ce que je crains c'est ce qui m'arrive, ce que je redoute c'est ce qui m'atteint. Oyo nga nazobanga yango nde ezoyela ngai, oyo ezopesanga somo yango nde ezokanga ngai. Yango monguna ayebi loi spirituelle wana abangisaka akreaka basituation oyo kosalaka moto akoma panike, moto azala trouble, soki moto asali bongo akangi ye mbala moko. Kobanga euti epai ya Nzambe te. Yango wana soki otali na Bible apparition angélique soki esalami eloko ya liboso ange akoyebisa motu kobanga te. Ya bobangi euti epai ya Nzambe te. Nzela ya minei oyo ayelaka akotaka na nzela ya makanisi, ainjektaka bapense négative epai ya moto. Plus moto okanisa mabe okofinir pakosala mabe, atiaka makanisi ya mabe na kati ya motema ya moto. Yango ndeko na ngai soki makanisi mabe ezoyela yo esengeli otelemela yango mpo oyo moto azokanisa yango nde moto asala. Soki totali ya mokanda ya Proverbe chapitre 23 verset 7 ekomami il est tel que sont les pensées dans son âme. Aza lokola makanisi oyo ezali na motema na ye. Ndeko na ngai lokola bapense négative kati na motema na yo, soki ozokanisa négativement vie na yo mpe ekobonga te, kaka makambo ya mabe ebanda koyela yo. Yango ekomami na mokanda ya 2 Corinthiens chapitre 10 verset 5, nous renversons les raisonnements et tozali kokanga en captivité, tokokanga bapense oyo ezali koobéir na Kristo te. Telemela makanisi ya mabe, telemela yango renverse yango. Soki orenverse makanisi ya mabe te ya motema na yo, yango nde korenverse vie na yo. Tokomona yango mpe na mokanda ya Genèse chapitre 4 soki tobali deya na verset 4 tokende ti na 6, Nzambe alobi na Kayen namoni mabe telemela yango sino te kokweyisa ye. Kayen azwaki makanisi ya mabe ya koboma Abel, Nzambe amonaki yango. Yango abendaki Kayen matoyi alobi telemela makanisi ya na mabe.
Ce côté les à côté, on va finir par kosala. Le coup la télé qui m'a dit ça m'a monté manaïti abomaki abel. Ndozo mona mabe nyonso o batu basalaka et utaka na makanisi. Ce qu'on kanisi koyiba, on va finir par koyiba. Kosala kindumba, on va finir par kosala kindumba. Koboma mutu, on va finir par kosala la makanisi wana. Yamana Seigneur azosenga biso. Tolo mona makanisi na be na motema na biso. Philippiens chapitre 4, verset 8, elobi nyonso oyo ezali ya malamu, ya boboto, ya esengo, ya kimia, ya bolamu ezala nde makanisi ya motema na bino. Yango nde Nzambe azosenga biso. Mpe nzela ya mitano oyo monguna ayelaka eza na nzela ya séduction, masengenya, nzela masengenya. Yango ndeko na ngai dans le cadre de 2 Corinthiens, chapitre 11, verset 3, apôtre Paul a dit, car comme les serpents séduisit Ève, nazo banda, que bien plus makanisi na bino, mongona, asenge na bino ko isabino. Comme il séduisit Ève, dans les jardins d'Éden, azo continuer ko séduire batuti lelo, koko sabato, ke yanzambe umelaka. Ya Nzambe boya asala kanokite koluka kotani sabi ya pesa ka réponse rapide na nzela na bato beli babungi bakomi koluka vie à facilité, l'argent facile, le bonheur facile na lokuta ya zabolo akosa ki Ève akosi bango na jardin d'Éden azo continuer kokosa bato tilelo po bato bakene na bandako ba féticheur. Batu bakota ba adhérer na ba mouvement mystique na ba science occulte. Batu ba boma ba sala ba avortement. Kokosa bato ebele pe bakotisi milimo kindumba kokosa na kindumba adultère na nzela ya séduction. Lelo ngeli ekome ebele na mokili lelo makambo totikala komona te. Kasi na Bible bayebisaki biso makambo atako na Sodome na Gomora Yerusalem mibali na mibali bakomi kobalana, basi na basi bakomi kobalana, bato na banyama bakomi kosanisa nzoto, misala ya zabolo, masengenya, lokuta ya zabolo. Toleki na point ya biso asuka ndenge nini tokobunda pe tokolonga esike tozwa mibundeli. Kombo ya Yesu Kristo ezali arme efficace oyo efukamisaka zabolo na bato na ye. Makila ya Yesu Kristo ezali arme efficace oyo ekweyisaka zabolo na bato na ye. Apocalypse chapitre 12 verset 12, 11 tina 12, ils l'ont vaincu à cause du sang de l'agneau. Tokomona pe prière losambo ezali arme efficace oyo tokweyisa nango zabolo. Moto elimo santu le fait du Saint-Esprit ezikisaka misala ya zabo mpe ekimisaka ye. Nango ndeko na ngai ezala moto ya losambo. Na Jacques chapitre 4 verset 7 ekomami résistez au diable, il fuira loin de vous. Donc résister na diable na prière efficace, prière de la foi. Na prière wana tozobele na kombo ya Jésus, tozobele la leçon de Jésus, tozobele la moto ya Saint-Esprit. Ya monde kokimisa ye ekobebisa misala basala na ye bamagicien baoccultiste badémon basorcière mpe eza na baarme ya défense oyo tokodéfendre nango bataka monguna oyo totangaki na Ephésiens chapitre 6 à partir ya 13e verset. La vérité, la justice, la parole de Dieu, l'évangile de la paix, la foi, où ils ont dit bouclier, où ils ont été très enflammés à diable. D'abord, tout la bonité. Tout le monde est combattu. Tu es combattu. Les botaniers sont combattus. Nous sommes combattus. Car c'est pour tout ça la malade. Olonga. Telema. Kobanga bitumbati. Bunda. Na Jésus Christ longo. Salela bibundeli. Ba arme d'attaque. Ba arme offensive. Où ils allaient la prière.
le fait du Saint-Esprit. Utilisez l'amour. On peut attaquer mon gouna, on peut attaquer Batunaï, on peut attaquer Mondinaï, bako replier, bako kima, payo na kimia. Ça est là-bas arme, il y a défense pour contrecarrer l'attaque de notre ennemi. Oui, la vérité, oui, la justice, oui, le paix de la parole de Dieu, oui, le casque du salut, oui, l'évangile de paix, oui, la foi, oui, bouclier. Oui, pour atteindre la prise enflammée du diable. Voilà le message au Seigneur. Qu'on néglige le message au Dieu. Yo motolala qui pongi. Yo badai qu'on néglige. Makabobelo zaki na distraction. Bimakati na distraction. Ah, on a dit message. Téléman à prière. Téléman à prière. Partagez le message. On a battu belé. Partagez le lien. Vous s'abonnez massivement pour la série amateur et Kolandana. Dès la lobaki, pour la colombe, quand il y a un bota na biso, na bitumbe belé, au bazar komundisa na yambo. Tout ça béni. Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, te péché merci pour moniter. Bitumbe telebeli biso. Bitumbe telebeli banda na biso. Bitumbe telebeli mabota na biso. Yamano yokola musabiso na pongi. Pour tout sambela, tobele na yo, tobele ya makila na yo, tobele la kombo na yo, tobele la Saint-Esprit, ma puissance na na moto na yo, pour te Seigneur, ennemi, akiba musika na biso, akiba musika mabuta na biso, kanisa mutu nyonso, oya landi message na pokwa lelo, ba nyonso bakolanda message oza, mimonisa na mabuta na bango, bundela bango balonga. Bundela mabuta Seigneur, bundela mabuta balonga, tinda armé na yo, ba ange na puissant, ba o ba poisa ki diable, ba précipita ki, ba kita na mabuta Seigneur, pour la bundela mabuta, kolomisa mabuta. Motunyoso ala di message o, azaida bitumba, Jésus de Nazareth na sabeli ponayi, kote la Yesu, kote la bitumba, ezala bitumba famille, bitumba lopa, bitumba la quartier, ya bisika musala to ya wapi, bundela bandeko nyonso, o banandi message oyo, ba o nyonso bakolanda monzana, longisa bango, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, te sabeli. Merci Seigneur Jésus-Christ, amen. Boboto mon conseiller Jésus-Christ, bosala na bino nyonso, na mabota na